Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. On va recevoir un grand artiste de ce pays, il s'appelle Bia. Ça fait longtemps, longtemps, euh, il a commencé sa carrière. Euh, moi, je lui connais chez notre père Pepe Kalé euh, Yampania, qui est son âme représentée. Lelo tokobeta masolo na ye. Dans cette émission, on reçoit toutes les personnes comme vous le savez, on reçoit des artistes, musiciens, peintres, stylistes, modélistes dans cette émission de Matika Songo. En tout cas, lelo, resavourer moi belle époque, resavourer moi lisusu euh, bato ebele oyo balukaka mpe ye bayeba place akenda te bayebi kaza na poto mais place azalaka place amanifestaka makambo na ye asalaka boye bato vraiment bayebaka te mpo moto aza na états-unis ayaka vraiment euh, france te akozala mpe na ntango koyeba makambo ya france te azala mpe na ntango moto ya france akoyeba mpe makambo ya états-unis te aujourd'hui on va le savoir nous tous tokoyeba évolution na ye qui est devenu akomi nani to azo continuer kaka makambo na ye parce que bientôt là euh, si je me trompe pas ça fait au moins 2 ans namonaki opus na ye ezalaki euh, sorti tomonaki yango na ba TV et tout ça là mais par ma grande surprise et puis encore euh, chose euh, bien pour moi je le reçois aujourd'hui euh, devant vous que je dis déjà euh, bonjour euh, Bien. Voilà pour comprendre que voilà depuis na banda makambo no babetanga ya boye te babetinga ya boye esalinga bien boni. Ouais, sinon, par la grâce de Dieu, ça va. Mais nazalaki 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 mwa malade. Voilà. Donc senti mpo nanga eza osika. Donc ça va, ça va. Ça va. Nga vraiment euh, nakoloba ça va mingi parce que omoni moi je vis toujours na CV et puis na qualité na archive. En tout cas quand tu as commencé la musique nga nazalaki nanu na baécole primaire donc nazali vraiment na baécole primaire ni que un jour nakosisa mpe na ina nazala chroniqueur animateur et puis ngai esalaka nga plaisir moto na banda otala na TV na yambi eza teke moto atalaka nga na TV mpo na yamba mais oyo nga na banda kotala nde na yambi esalaka nga plaisir. Bon retour au pays, voyage eleki ndenge? Bon voyage na poto nazalaki awa nazongi poto euh, mwa vite fait nake kutana mwa bakokoso ya baréalité ya makambo ya poto koregle mosusu omoni neti ko na kisasa naoke déjà na presque 2 mois yango. Voilà. En fait so nazongi na minute so nakekuta déjà boîte aux lettres etondi na bacourrier. Et surtout ça eloko etourmentaka bino en tout cas vous en opposé na king mais tu penses déjà na là-bas dans boîte lettre carré. Vraiment donc euh, voilà nasalaki 9 mois ntango nazongi na ngelo okuta vraiment ya réglé. Donc nasali que nawumela ye mwa moke nasalaki susu 8 mois donc nde naye kozonga sikoyo. Donc voyage kuna elekaki nango mwa bien eza mpona bakokoso et puis awa na ye bon nabandi sikoyo makambo na nga nabandi genre répétition one way. Maintenant tokokoma wana naye natuna ntango osalaka voyage osali peut-être napesa exemple tu as fait 5 ans exemple okenda ozalaki awa oke mpo tosali 5 ans omesani déjà na rythmique kuna omesani déjà na mamba kuna oye boye retour bato ebele bazalaka na bakoma balettre ya bacourrier. Pourquoi pas borangeaka yango avant boya oyo osali mwa programme na moko osala ça, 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 ça va passer comme ça oyo soki evire koleka mbala moko bakokata mpona kokuta eloko te mais ozalaka toujours na problème bakuta. En fait, Europe fonctionne monte en Afrique. Donc, c'est-à-dire, so omoni Richiano na baage akomi nango wana. Voilà. Richiano Bia so omoni baage akomi nango wana so otuni ye so ozwa déjà lettre euti na mairie babenga mairie. Biso commune. Commune, voilà, lettre euti na commune ese ye mpana osigne mpona likambo quelconque akoyi biso bina donc donc Akoloba meme na kikongo ke kozei kwa mama. Ayebi na ye te. Donc ozo sentir. Voilà. Biso nyonso to to viva yango. Donc banda obotama na ndenge okomi okomi na ba age ya ba tata boye. C'est-à-dire toyebi pena toza na lien te na biso na, na, na l'état quoi. Voilà. Mambo ya l'état tomonela yango na TV, mambo ya l'état tomonela yango na ba 12e mairie, tomonela yango na mwa ba voilà. Mais na poto toza présent na l'état. Donc okovanda boye na mokolo ya lelo oyambi 4 lettres. Lobi oyambi lettre moko. Lobi wana oyambi ntango mosusu 3. Lobi wana mpo mona oyambi 5. Ezowuta de gauche à droite, mambo eza ebele oyo nakoba na koexplike oyo tokobima na Mondele wana wa mondele nyonso alingaka asisa bino alia bino kaka. Nyonso ezaka mama mbongo te. Ok. Ah, Bato mosusu bayebisa biso ezalaka mama mbongo. Non, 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 c'est pas ça. En fait, alors, du coup, oyo yo oregle ntango yo ozalaki oregle yango mama mbongo biso eza te bafutaka na maboko te ndenge awa ata mosusu mpe omona batie bafrai ebele ozozonga na kuna bafutaka mbala moko voilà bafutaka mbala moko na kati ya banke donc mbongo ezokota na banke yo wana na carte bleue na yo ke osololi otali ya bafutaki donc paiement meme ya yo ya ndako bayer akoya otelemela yo te na ndako non ezoleka mbala moko na compte ya bayer comprendre Mariam super donc ozo comprendre oza jamais na likambo moko boye non nabosanaki kotika babenda mbongo boye non nyonso esalamaka automatiquement en fait eza bongo te eza juste kaka absence na yo chaque jour comme bacourrier eyaka okoya kokuta bacourrier oya kokuta baproblème nga esi casse casse esi ezwanga voiture voiture moko na nga natinda na kisasa natiki na liboso ya ndako na nga naye kisasa retour na nga na linga kokuta yango te bango ata voiture oyo tosomba yango 2 milliards soki ogara yango mabe voilà kombo nango bakogawe yango voilà donc eza na baréalité eza baningi ebele. Voilà, bah, réalité, c'est un ndenge Là, je dis, il y a une dédicace à Jojo Bola depuis États-Unis. Je te salue, mon pote. Je salue aussi Aimé Bidocha Autoroute de London. Bachela boro chinchi te. Ate bachela on peut chinchi. Bachela on caméra zom so. En tout cas, ba mbenga bien vraiment. Pour savourer un peu whisky. Quoi. Et puis ça zo ate bino ozaka boye pe lobi bokolunga pe bokomosala boye kolandaka te eza mabe bakoyanga no bato ya Kenton Tima. Donc je salue Picho Pacha Sotali Konko na Norvège. Mais aujourd'hui, moi, je peux parler vraiment dans Lingana Zoma, moi, Mouké, parce que j'ai eu la chance aujourd'hui de te recevoir dans mon émission. Dans Lingana, tout est vraiment moi, Simon Mouké, pour nous rattraper l'émission. Ce qu'on a Simon, c'était comment dans le foyer comme la musique? Déjà, la musique, vous a donné, tout ça là, donc, on a bandara que Kota, Empire Bakuba. Kota Empire Bakuba. Ezalaki nga nazobetala nga na baorchestre quartier naexplika ngo trop bato mpena bayebi nga comme yo eza mbala liboso donc je suis obligé omoni makambo yango bino bato oyo bootala émission oyo alors bino bolandaka nga bafani na nga bolobaka mais makambo bi alobaka nga kaka alobaka nga ngai te ngai na kati moke yo kutu oza na problème te parce que baarchive na dubi ya moto ezalaka donc neti nga eza première fois na yango c'est tout à fait normal nakotuna ngo ata na ebande te nakotuna ngo mpe ata na suka nakotuna na katikati ma obligatoire mo ezalaka question moko mpo lobi na ye te nabima kizengi na banda soki eza ndeni outaka wapi o ntango abimisaka yo. Donc ce conseil, en tout cas, merci parce que on se défend bien. Yango pe lona ngana na loba na bango. Ye lokola eza mbala liboso ya mbanga, aza obligé ayeba parcours na nga. Donc bato balandaka nga déjà. Yo so beti yango parce que omoni public aza na ndenge na ya comprendre na biso. Voilà, yango nakoma mwa prudent. Na expliquaka bango makambo na nga mpo bacomprendre. Oyo akolinga comprendre, oyo alingi mpe te, bon, c'est comme ça. Donc ngai naza musicien comme musicien nyonso tout. Nayekoli koyemba na libumu ndenge ezalaka na botami nango. Après nakomi koyemba na bachoral, après bachoral naye kokota na orchestre moko tosaka na Kasavubu, Lubisha. Tokobeta na Kasavubu lokola toza kobeta lokola Empire Bakuba. Président orchestre wana anoyemba lokola Papi Tex. Ngai soi disant nayemba lokola Pepe Kale. Soliste na biso abeta lokola Papillon. Donc ça, ça veut dire que eye osala ke animateur na biso ye moto abwaka ye manono tala ayemba loa voilà, ayemba loa vie na nga euh, bileko. Donc eye osala ke tozobeta lokola mpira. Alors Pepe Kala koma koyoka basango wana trop, ekomaki sikoyo ke il faut toboma pépinière wana ezoya na mopepe moko boye, faut tomilingela yango. So mpo tolingela yango, bakopanza yango kaka boye te, faut tozwa oyo azosala force wana. Ozwanga batinda vi na nga bileku, azwa ngai, eh, tozalaka na Chabert, soliste na nga, abeta mpa na nga, tozalaka nde na nzela Mercedes Jona Mombafu, le 4 ko kam nyonso bileku mikolo akoma na kombo ya Big One. Big One. Euh, donc euh, euh, tozalaka na, na soliste na nga Chabert, masa na nga. Du coup tu veux Jona moninga telemi wana boye, ayebisi nga ke naoluka yo, Pepe Kale aza na besoin na yo. Non, abla na yango, kota na voiture, otika nga quelque part awa. Bon, nakoti na voiture nga, nabangaka, nayebisi Chabert: "Chabert, zwa matricule na ye," parce que bavieux oyo oyebi kaka bato ya empire, ntango mosusu baza na bafere. Sikoyo nakoti na voiture na ye, tokei na nzela, nde akomi kobetela ngai ke o Pepe Kale alingako trop. Okosi, Pepe Kale alingaka nga trop, nga nde tovanda wapi? Comprendre? Allez, tondo ya wana mpe toujours répété na mama Kusala awa na Bon Marché, kaka quelque part awa, lupangu ya mama Kusala, aorépété wana. Babi na kati oyo moto eza lisolo, lisolo tobeta babi via bando ya na trop na Peugeot na ya bando na nde place mo wana trop. Ye kote, ye kote kolia, kosasa kosasa jete ya na kolia pena olia. Nakenda pale na ye moko mosusu mpona tellement nazala nzoto mike, azo expliquer. Ah, c'est gentil, merci. Eza na poto, faute ya poto. Nzoto banda kokosa biso na Kini. Solo ngoyi babota moto ti ndenge na poto. Obi na yo sote makambo ebele kua ntango mimona boso otala video ya niono, oza neo te mina etage ondionga mopepe, omonana te costume elati yo to yo nde olata costume à l'époque, yo nde olata costume. Nayebisi yo, e arriva moko mosusu, vie Kale liwa ya mabe, tobeti na Bralima. Sikoyo podium ezali likolo, vie abangaka tout ce qui est bac, tu vois, mpona masse na ye dans 230 kilo awa te. Sikoyo amati na ye bien, kokita na ye eza na baesimbelo te, donc faut akita kaka boye. Donc sikoyo vie abengi Bia, nga na vande wana: "Bia, yaka." Atali Jona: "Yaka." Abengi sikoyo biso mibale. Makambo vérité, komona momise mosu empire mona alobi na okosa. Émission oyo na olobi so baclair, nana baquestion ebele nalingaka opesanga kaka position nkota. Bango okanga mwa sikoyo maoloba akosa oyo ya solo. Vie azokita, asimbi nga alipela boeskize nga, nasimba tantine na biso ya pembe na Gracias. Asimbi ngai awa, asimbi vie Jona. Sikoyo olakita ne normal, akomofina biso na makasi. Donc na sentir on dirait voiture moto emati ngai awa na pikle, me nakiti na ti bien petit kozala pembe na Pepe Kale ezalaka bongo. Ozo comprendre, on a raisonné vie quoi. Mais esalaka ejo namemi ngai, nakomi na Empire Bakuba, na place barepetaka. Nayebisaka biso orepetaka awa, nga natikali libanda. Abi: "Bon, yo okota après nga, so okoti, okuti nga bamission." Yebiso yango, Pepe Kala atindi nga mpa na yo. Voilà ndenge seke ba 12 banda kala, ba 12 24 banda kala, baye na yo me bokomi, bayebisi osala neti oyaki na nga te. Omoni ka biso bana lelo oyo toyebi te, tokanisaka biso moto tocréer, comprendre? Nzoka nde yaka kala mbai. Ngosu nabeti émission parce que nga mpena nalingaka kolandela mambo ya vie, makambo ya bavie. Yango omoni esalaka nga neti mpe mokolo na bango, mise à part bango bakomisa na mwa mbongo ebele, mais koyeba mpena makambo yango, baza na mwa baerreur moke. Napesa devoir moko boye: kende otuna na bamasanga nyonso tu baosala succès, tuna bango générique nde bomisaka. Mona fala misa générique, Ferre mpe abimisa générique moko akangaka putain. Tuna mpe baibrator, tuna mpe bawata, tuna mpe Junior Wendo. Ouais, tuna mpe Fabrigas. Fabrigas, ye nde kombo na oluka. Tuna ba Fabregas, tuna bango na asala générique. Baka mpe lokola wenge. Bango baloba bon, soki nga personnellement na soki na métier yo komi journaliste mpona répondre nga na question wana, nga naloba Zaiko. Voilà, ocomprendre? Donc okoyi mpe malgré oza journaliste mokoyi. Donc naopesa yo opanza kaka mais Panza, tozosolola, kolisa ngai esu mpe mwa bongo, nga mpe nazwa mayele, nake kuna mpe nadondwa. Ah, voilà. Bon, générique, générique esalama na Empire Bakuba. Pepe Kale moto abanda générique na Congo mobimba. Na Makanaki. Makanaki ye après. Abanda ye na Tika Mwana. Tika Mwana. Tika Mwana, Tika Mwana wana générique na ebeta te. Wana eloko ebanda obeta ezali ba prélude. Prélude napesa exemple neti ya vie na ngai Emeneya. Wana azoprésente bamusicien, on va vous présenter, azokota après basilisi, babandi nzembo, bokoyoka sango epai ya nani, Papa Wemba. Ye mpe azalaki na prélude na ye epai. Donc bato tout bazalaki na baprélude quoi. Même vie na biso Seigneur Ley azali mpe na prélude na ye. Mais générique eza différent na prélude. Prélude eza lokola musique classique, mais générique yango wana sukusu. Nyonso ozolobanga ye mo oyebi ke ozokosa biso, ozokosa biso mpo biso sobi toloba toyeba. Bato mosusu balobaka o Quartier Latin moto ebandaka générique na Congo, bato mosusu Zaiko. Yo yo obimisa lisusu Pepe Kalangani, que son âme repose en paix. Tika makambo wana, tosola makambo mosusu. Tolingo opesa biso baaccord musical wana to banini, tobeta makambo mosusu. Sikoyo oyo azobeta oyo lisolo. Mpo ozalaki na Pepe Kala, olingi okomisa bino mpe bongo. Oyo abeta oyo lisolo aza sympa moko neti mpena epupaka neti na film. Nga na opesa oyo lisolo, na opesa oyo bapreuve. Kende kotuna mission, alobaki Quartier Latin moto abanda générique baseben wana. Tuna, tuna ye Quartier Latin première générique na ye ezali album nini mpe na nini. C'est là okoyeba nani mokolo. Eloko lokola seben, seben na kati ya orchestre, moto abanda kobeta seben eza Zaiko. Nzembo ebeta après c'est Zaiko, c'est pas Empire. Qu'est-ce que c'est la différence entre biso tosalaka na seben na générique nde yango wana. Voilà. Bien compris maintenant. Merci. Jeune seben ezali eloko oyo eza na kati ya nzembo, après seben eye. Mais générique eza seben ya pamba na bacri, seben ya pamba etali bachanteur te, etali kaka bainstrumental na ba talaku. Merci beaucoup, voilà. Alors Pepe Kale, Pepe Kale moto abanda makambo wana. Lokole moto aya nango Papa Wemba wana oyebi. Sikoyo sente moni erreur, Kester te. Voilà. Mais ka YouTube oyo baarchive ezalaka, mais nakoloba yo oloba na mponga bi Kester, mais nakenda mpe pa motu mona atya micro, abi ezalaka ye te, eza ye. D'accord, eza Emeneya te. Moto abanda yango eza vie na biso nani, Manwaku Waku, oui, na Grand Zaiko Wawa. Moto abanda, moto azalaki claveriste ya liboso na Congo eza vie Innocent Nzenze. Sikoyo na yamba Papa Wemba na mort ya Pepe Kale, tosala na ndako na ye, et plutôt na mort ya Kester, que son âme repose en paix aussi, na ndako na ye tosala émission moko eza na Congo 10 epa Zidane Fekola. Je pense que Zidane Fekola akotala nga, akobimisa une partie kaka, bakataka place wana, tokoluka etamba. Alobi bati na bandako, otika ye aloba na ye kaka po ye te moto aya na synthé époque wana. Yoka nzambo mo nga nabetaka déjà synthé, ebetaka déjà na kati ya na nini. Kasi c'est pas parce que Papa Wemba nde alobi nde ekomi vrai, parce que Emeneya mpe azalaki grand na Congo. Alors Emeneya alobaki, or ezalaki faux. Donc ça peut être aussi Papa Wemba alobi, mais c'est faux. Papa Wemba alobi, mais c'est faux. Donc ekozalaka te lokola Papa Wemba alobi nde ekomi vrai, parce que Emeneya mpe alobaki, azalaki grand, c'était faux. Vinzenze mutu. Mais sikoyo makambo nyonso oyo oyebango, c'est comme si on te voit depuis baempire bakuba, tu es un homme que tu parles pas. Nayebi te mpoza bapoto nde ekoma olobisa yo omeli mposo otali yo boye obanda oloba te motu moko oza timide elongi no deja nde olakisa deja ke elongi oza makofi tokobanda kobola ye koya koboma ye awa oluki problème okoma oloba boye poni. Non, parce que naosala émission na nga, faut na répondre. Ah. Soki ezalaki mpe émission te, mais naza motu moko nalingaka nde bablague. Natumbolaka ba petite sœur na ngai, ye nalakisi ye, nalakisi bino elongi na ye parce que bokanga ye photo bomona quoi. Donc Mariam la Gracias akoloba na ye kala mingi te, akopesaka ba bonjour na bato balingaka nga na baoyo bakumisaka ye. Ye naosala ne premier clip ya nzembo omoni na esalama te featuring ya motu, naosala ne clip, nasali déjà émission avant. Voilà. Tomonaka kaka basali na moto baye babimiseli biso bamosusu mpe basali na moto me bafula ye te, babimisa ye te, alingi kaka kilombokina. Suka na featuring na petit. La grâce, la gracias. Non, non, non. Mais nga siko la gracias on est là, to na kozwa ope mwa ndambo. Mais na ye bato balobaka, bato balobaka Pepe Kale azalaka mpe moto ya bablague. Neti yo toloba yo ozalaki oza trop amusant. Banda ovivre ndenge na vie wana, à part bablague na yaki moto akanda mpo viaki boxer nayemba mapoli makofi oyo babetelanga banda kozwa nkuba ya niveau ya dégâts, que son âme repose un peu aussi. Là, elle là, c'est ma mère vraiment. Donc nazalaki na temps tout ya kozala na pali. Banda ovivre na ndenge nini mwa mokie tolekango? Non, mais Pepe Kale, nga nazwi chance wana, naumeli na ye mingi te. Nasali na Pepe Kale 4 ans et demi, nani evi akufi na ye. Donc faut tuna bato oyo po Pepe Kale babetaka émission. Mais loba neti banani? Oh, wana fo bon. Te, yo mpe obangaka te, oza oloba na ndenge ofente, kasi ofente nongo olobaka. Te, mais bon, soki nakopona moko, nayebi ke ve vice accompagnateur na biso Vinci Kunku, mwana yango akompani, nayebi ke Pepe Kala beta ye ku na lisu, ekanga ye lisu, avanda na ndako 2 semaines. Donc eloli naseka moto ya monene boska la chopla eya na force na poids ovivre te. Donc Pepe Kala ezali bongo, même producteur osakani osepelisa, tosala clip, omoni album oyo tolataka baninja wana, producteur oyo ya album wana. Mais Pepe Kale ya mama no ebimaki omona mpe alandi producteur, producteur na voiture, Pepe Kale na makolo, producteur na voiture, producteur akendeka nzete ba nga na omona tomonana na yaya. Voilà, wana ntango bosali baninja lefe na biso mpe mwa ntayamvu alali te, abimi mpe abi jamais mona ninja monene azala ezala bino ndenge. Non, mais tosekaki ye parce que alinga ameka place oyo bamekaka te. Eza na moto mosusu okomeka ye te parce que aotambuso na nyonso. Pepe Kale mbula awumeli na succès yango te, malgré asali nango na nzoto. Pepe Kale bafere oyo azalaki nango kibonganga ya nzambe oyo ezalaki ye na nzoto, yo Marie Paul oza nango te. Mbongo Pepe Kale azali nango, Marie Paul oza nango te. Eyembeli Pepe Kale aza nango, Marie Paul oza nango te. Barelation monde entier Pepe Kale azali nango, yo Marie Paul oza nango te. C'est-à-dire, mais oyo naoloba boye, pas na obude aza vie nalingaka, mais naoloba ya baza diapason moko te na Pepe Kale. Eloko sikoyo Pepe Kale asala ye na nani na non na Gombe ere wana, batelefone eza te, toyoka ebengaka na Gombe. Ye azoya sikoyo na public na ye, amoni Pepe Kale azoya wana, ayopesa Pepe Kale mbote. Pepe Kale azwaka na liboko ne wana kaka, bapesela ye mbote, atourne sango bien bien, tala bato bien, tika ebetama te, ebetama te. Ebetama te. Merci beaucoup. Mais amusement na makambo lobi navandaki, ntango nabengi yo tosi sosola, nakende place moko tovandi, ntango ozoloba naluka nzembo yango, me nzembo yango ozoya te. Eza nzembo moko ya motu moko ayembaki siko mokolo moko tovandani na bemoni motu nde azoyemba o soki bapesaki yango Pepe Kale, batie na ye. Pepe Kale avandi wana ya osala babiloko nyonso, ameki bodo. Pepe Kale atie na katikati, atie likolo, atie mopanzi. Donc vrai champion na bandoyemba ndenge po ti lelo na biso oyo topréféraka vraiment ovandi na bar, bosengi na mpe bafuma toyoka makambo mosusu. Ouais, jour moko nalobaki na musique ya monde entier, yeba mosala mingi, bon succès ya kolanda yo. C'est-à-dire lokola biso nano tobimisi disque te, ekanga makasi, baozwa biso neti bafitole. Or naoloba nanga likambo ya bien mpo batuni nga question. Vaut mieux succès eya kolanda mosala oyo yo oyebaki. So yo succès ye avant mosala, oyebi yango après. Mokolo succès oyo osila, bato bayo oyoka basouvenir noni mpo papa oyemba avant kufa asilaka na ye, mais bato bayaka na concert ne mpo bazoya koyoka le lax, le trax. Donc bapepe Kale bazali bachanteur ya kobotama, ya kobotama vraiment. Ti lelo nga nayembaka, nayekolaka ye kaka non, nakomi te. Na moto ayemba otya ba ondi azulu. Donc ti lelo nayekolaka ye kaka. Mais sikoyo bato ebele oyo baza na bomoi babandaki mpe kosala succès na ntango ya Pepe Kale, ti lelo, c'est-à-dire niveau nga mpe naleki bango na koyemba eza neti ti lelo wapi ti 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 na ti. Nde moto olobela biso ya koyemba, ekoloba teke yango succès to succès ekoloba teke eza koyemba. Bato tu lelo, lelo bakongolais bakoma oyeba makambo yango. Bato tu bayebi ke motu mosusu mpo mona azali na succès, succès diminue boye, bakongolais bakomi eh, azala faux chanteur eh. Donc bakomi koyeba ke succès eza kwiti. Donc kwiti wana ntango ekangi bino, bondima makambo nyonso tu na ndenge ya bindimi. Lelo siko ntango kwiti bandosila, bandoyeba ke nasubi ye na bilamba te. Comment moto ozokumisa succès bandosila ye, okoma obenga ye faux chanteur par rapport à quoi? Parce que succès so esili, koyeba mosala ekosila yo te. Merci à toi, Bia. Je dis big dédicace à Stella Bébégou. Je te salue depuis France. Stella Bébégou. Je te salue. Babi, moi, c'est Mbiji. Tala poitrine électrique, quoi. Ya yo wana e pasuka. Ça zoa te ko tene bale to sisa maït. Namoni monsieur eza tellement kitoko to sisi. Bobondela nga na continue. Bobondela ngai na continue. To bobondela nga te na continue. Omoni nga alobaka ntango toyaka, eza te ke omaltraite invité, obanda otuna ye ba n'importe quoi ya saleté ya bapolémique. Luka oyeba mpo lobi okolisa sagesse, oyeba ke moto na yambi aza boye. Esala bino ndeni moto moko ayambi oyo ayebi na ye nini na o te, abandi otuna badélire banini, mais yo mpo ozorépondre kaka. Esala bino ndeni? Epesaka kanda, epesaka kanda. Na même temps wa caméra eza tant que omoni bato oyo. Manda Chante azongwaka na plateau, abata namoni zonga kendo bandela moto mosusu ya po oyebinga te. Voilà, donc moni nakoki condamner façon na ye te, mais naotoba premièrement epesaka kanda, mais juste mpona respect ya moto okomi korépondre ye na bandenge moko oyo encadre, mpo réponse na nga mpe ekoki koencadre yo, façon na korépondre encadre yo, ozomona. Mais motu oyo neti ayebi neti yo, eza mpo mpona yambi yo te, mais mpo oyebi, c'est-à-dire naza à l'aise na répondre oyo birépondre la ndenge otuneli, nayebi ke oyo yo kozongisa nga, tokende kaka. Mais motu mosusu Bandal nayebi empire bien. Oh, vraiment. Donc nga balari ya pepe kekuni. Ozomona, esalaka biso, esalaka biso mwa, omona déjà, omona on dirait esambusi yo déjà, oyebi nga makambo na nga te. Soki ozwa tala bajournaliste mosusu batunaka e yo mpena oloba obimisa album no Peace and Love e, mais banani oyo bana succès yo okoka? Yo okoka bafali babibi osi bosila te. Eh, te, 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 Redi te. Amisi abima na plateau biyo nga oloba na nga nasila nano nakufi te, bana bozobosa. Ozomona. Bozoyeba te. Journaliste moto aotuna, aloba na yo, yo osila. Osila. Eloko bacomprendre. Yo nalobaka osila so na yo yambo pwani mposo osila mpona keluka bato baza na succès. Soki yo osila na yo yambo pwani mpona otunuka osila, yango nayebisa bango bakenda ya classe. Tinda bango, tinda bango mpo epesaka kaka. Merci, ouais. Toza nanu fona koma mpe place na tika na mwa 4 questions même déjà nalina ata yo kokimisa na su question nango. Voilà, ezongi. Pepe Kale akufi, akufi, atikaki bino na Delta Force. Non, bango, bango na Delta Force. Continue question. Bango na Delta Force, bozalaki Delta Force na bino oyo bosalaki yani boyembi banzembo mosusu, mais na kati ya boka eza na nani na générique non na Delta Force bakolaki mpe bino. Kokufa Pepe Kale, fallait bokende so Pepe Kale akufa te, bonga boke États-Unis. Na mort ya Pepe Kale, makambo nyonso esilaki, bavoyage eraté. So eloko nini esalaki bino na bwingi bino nyonso bovoyage, bozwaki contrat? Na bandeli na kobongisa, Delta Force eyemba te, Delta Force ezala mpe te. Ezala. Te, na nazoya. Delta Force eye kozalisama na absence ya Pepe Kale. Delta Force eye kozalisama, bozala déjà, babomba bango na ipele mpo bino boyeba te. Wana- Babanda kokoche bango wana, songo okosa biso Te. Kwa Nakosa te mpo oza pressé. Ya kodefendre mpo oyebi histoire, mais tika na orépondre to na orépondre sikoyo bato. Voilà, répondre. Ça veut dire quoi? Delta Force ezalaki te na sens nini? Delta Force ezalaki nango orchestre te. Po bazalaki na baguitariste kuna te, bazalaki mpe na badrummer kuna te. Il y avait que de danseurs na bachanteurs oyo bakende kokota maki mpo baya korejoindre bino. Biso na empire. Donc ezalaki orchestre te. Delta Force eyi kokóma orchestre ntango Pepe Kala akufi, nde bakomisi yango orchestre. Bon, totiake ezalaki orchestre, d'accord, mais ezalaki orchestre oyo esala disque te. Parce que cocktail wana, bato bayemba yango eza bamusicien pire. Bato babeta yango de 0 à 100, bamusicien pire. Le seul mutu oyo a intervenant na kati, oyo azalaki na écurie ya bana Delta Force, c'était petit frère na ngai John Scotch. Pour ne jamais dire toi le même. Voilà, aza na France. Marie-Paul akota kuna. En tout cas, je sais pas. Akendaka bino. Te, na biso. Donc voilà, eye osala ke ntango vieux akufi, vieux avant kufa, vieux alobaki réunion suka tosalaki ezalaki vieux fo aya na bango na répétition na biso, baya kosala test, baya kosala test. Oyo akozwa akoti ya pile, oyo akozwa te atamboli, même si ezalaki 12. Baloba vieux ezalaki bongo. Ale etombe ke vieux akufi. Ale vieux Dilo alobaki ke ye aza nde na mbongo te ya kozwa bamise nyonso ebele bongo. Epekali mokolo vision. Donc soit bokotisa ndambu oyo bayebi te, bakende na bango. Bon, bakolo bana wana mosusu mpe basepelaki te te. Bakolo bana, naloba vérité, eza Lofombo, eza Lofombo na Juna Mombafu. Wa so natangi bongo te. Pourquoi? Parce que Dogolos mpe azalaki wana, ye mpe okonéglige te. Ta mosusu ye mpe azalaki mokolo bana. Te, totyeka bango po banda oketika bango biloko mpo bino boyeba te. Makambo eza ebele, balinga bakomisa bino to bozalaki na te. Vieux akufa te, mais siko bolongwa déjà. Songisongi balaki. Te, vieux azalaki en vivant, mais sikoyo osi bolongwa mouvement kala. Babiso te, babiso te, babiso te. Donc etombe ke vieux daye. Après ton vieux daye, toye bango bakolo Delta Force barezongi lisusu place bazalaki. Biso totikali mpe kopanzana na empire, toyosala orchestre na biso, Empire Fondation. Ndima, en tout cas nga mpo na nga, na ngai émission na ngai esila bongo, mais nalongoli nano loko oza nano. Ngai fo nazonga, tosisa nana makambo ebele ya koloba mpo veju nazwa yango. Ntango nazalaka nano na Global Télévision, ezalaki te Vakisasa azwaka plan oyo oyebi makambo te. Nga nalandelaka makambo, eza teke so navandi bo na ye kaka mpo via oti poto na ya koyamba ye te. Ifo naya mpe na baargument mpo lobi ntango na kobandela aba te, yo yaka, yo tosolaka, toyeba kosala kokotisa nga mpe mwa 2 3 4 lisu baplan tobomi. Mais empire eza mpa mpe mpe olamuka yo moko. Sikoyo tozonga na yo parce que après awa Therese Wetch mpe azoya, azoyamba o mpe. C'est aussi ma consœur, nayebisaki na ya baki aprofite bayamba o yango moni na ntina atikali mwa ntango. Yo moko sikoyo obetaki eloko moko awa, soki bato bakangi miso baoki Pepe Kalala moko ekenda. Bon, naokaki olobaki 2 ans passé natikaki, parce que ezalaki ebandeli na yo baza koloba. C'était pas 2 ans passé, nabimisi yango vers 2010. Ouais, Dieu merci, nakenda kobeta na baangola, na mima mpe badokolosa naye mpe awa nabeta na Grand Hôtel, mais j'avoue que esalaki succès ya makasi te. Et Dieu merci, etekamaki parce que place incompréhension bato koma wana bien. Bon, nakenda kobeta na bangola ndenge. Voilà, donc nalobi kaka bongo mpona bato oyo bakanisa. Baoze mpe bato baoza plutôt na kokufa ya Pepe Kale, ezaka yo na ntina Mombafu oyo ebetami mpe toyokaki yango. Et surtout ntango vieux ake, toyebi ke musique na biso eza leader, so ake makambo nyonso sekili. Merci ndenge olobi bongo, parce que eza mpe na bayaya mosusu babimisa ye mpe boyoka te. Tozoya bango tante ya oyoka te. Ah, donc yanga lokola biso mpe na mpie mpe totyaka bango mpe kate. Voilà, donc yanga lokola boyokaki yango, Dieu merci. Ya vieux na nga Juno Mbafu, lokola boyokaki yango, merci. Donc mais sikoyo nde eza Peace and Love. Peace and love. Eh, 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 Peace eh, and eh, love. eh, Cela veut Peace dire and love, love. Peace and love. C'est en anglais, non? Ouais, en anglais. Kimia mpe bolingo. Baexplike kaka mpona koloba. Kimia mpe bolingo. Peace eza kimia, love eza. Oseka nini? Moto so ayebi te, alobi vérité. Masongisongi. Masongisongi. Donc peace eza kimia and love na bolingo. Kimia na bolingo. Voilà. Oyo nazolinga mpena soki maloba na biso totombola yango bato fale natombola bacongolais bakóma na bolingo kua lobi meme na poto tovandaka boye magasin ya congoli ya koleka yango kesoma no epa arabe ou epa sénégalais. Bacongolais baza bato moko baza na richesse ya motema mabe. Si, si. Wana eza richesse moko vraiment, laisse tomber quoi. Voilà, donc kimia mpe bolingo, album wana Peace and Love, soki eye. C'est pour quand? Eza déjà Cuidado, studio? Cuidado, cuidado. Ah, déjà. Ah là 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 là. Peace and Love, album yango eza nango kaka na portable, mais eyokana bien te quoi. Zela oyoka, zela oyoka. Tipo Peace and tipo Love. bosala na la Gracios. La Gracias. La Gracias eza yango wana, eza na kati. Eza na kati eloko donc Titre nango eza nasala eza mawa na ngai. Mawa. Mawa na C'est ngai. le tosala nzembo moko basali featuring na JDT, titre nango eza mawa. Ah Mais yo bon? tie mawa na ngai, mais bango batieka mawa tipo. Dieu merci hein, parce que soki ayebimi avant kaka babiso tolandi quoi. Alors ekutanaka monde yango, esprit etambolaka. Tala ndenge vo eza mabe, limbisa ngai mawa. Tala ndenge osali ngai, atiki ngai lela maboko pamba o nakomi sinistre ya bolingo, obotoli ngai nyonso esalanga maboko ngoye. Awa miso ekoma wela kopangusa, awa miso ekoma wela kotangisa pizoli, moto nyonso akowela kokonsole soki ya solo, soki ya lico na regrete mpo komisi na sujet. Pepe Kale, bima na nzoto oyo, bimawa, bimawa, tika ya bunda na ye moko akotana kuna. Oyo osala nini awa? Sors au nom de Jésus. Sors au nom de nani oyo abima. Donc Voilà, ome présente biso. Ye mo eloko moko awa, bato basalaka baclip, baprésentaka bato te, bomoni kaka na Omoni kaka na clip. Mais yo avant clip oprésente. Featuring. Biso bayibi. Non, toyibi te, ye déjà akendene po tokala te. Après avoir kosala ne clip, azala ne mpe awa te. Donc bon, bakoki koyiba ye, mais faut koyibele kuna. Ok, so wana faut kozwa ambassade. Mpo kaka oyiba ye, donc okende ambassade banini, donc mwa trop tard quoi. Olukaka mosusu ya bapembe mosusu mpe ezazaza nango bakoto oyo. Graslos, moto moto abengo na ndenge nene nga na bengo Graslos, ya bengo. Tantine nango. Gracia. Tantine nango. En tout cas, des longues jambes fumées, quoi, nayebi son nom. Namoni na ozonga soki sasa te, natikali na pays. Eh. Eh, naza na Congo, nakanisi na ozonga so Belgique. Comment tu vas? Ah, ça va, merci. Je te bien. Oyebi kotourne clip, balekela yango casting, bazwela yango bato bakoya 10 20 artiste aza wana, yebi casting nde basalaka, mais bachoisir yo facilement. Oleke na casting? Bon, casting, c'est trop. Premièrement, je suis d'abord bien fatiguée. C'est là qui a poussé qu'il puisse m'accepter, qu'il puisse vouloir de moi. Unga fan na Pepe Kale, mutakufa na ye. Non, mais en fait, moi, je connais pas Pépé Kale. Parce que je n'ai jamais été dans le Naza poste de kuna. Pépé Kale. Moi, je connais Bia. Je connais pas Pepe Pépé Kale. Kale longola Bia bakobimela na butu. Nazali pas Pépé Kale, te nazalaka te. Oh, yo pokolo ozaka te. Nazalaka te. Oh. Maintenant, tellement que je suis fan de lui, j'apprécie ce qu'il chante. Mais je connais une chanson de Pépé Kale, pas beaucoup, un ou deux chansons de Pépé Kale. Ça moi nzoka. Ah, tu vois, si la yo-yo. Ça, je connais. Voilà, les gens te regardent, olobi oza fanatique na ye, mais soki eza na bato mosusu basollicite encore de plus, baleki à travers ye, babi te tomonaki figurante na biso na clip wana, ça va, nga mpe naza na besoin ya clip moko boye, bako mema yo mpe? En fait, ce n'est pas mon monde. Si j'accepte de faire ça, c'est parce que je suis seulement fan de lui. Je n'accepterai jamais. Pardon? Bon, je suis fan de Rihanna. Là, je vais accepter quand même. Ok, so na Congo ezaka ye libanda Rihanna. Oui. En fait, na Congo, Mbadi. il y a, ça peut être deux personnes. Voilà. Lui et Fally. Ok. Et c'est tout. Par eux, donc je prends une personne. Merci bato baotala sikoyo, mwa quelques dédicaces amona bato nyonso balanda. Mbote ata na na sifa. Je salue, je vais dire bonjour à tous les membres de ma famille, à mon privé, hein. Donc le capitaine Luangi, quoi, le pilote qui tient mon cœur, quoi. Bisous à Lila Wigwe, quoi. Capitaine Luangi, pilote asimba Pesa mpe motema na sifa. biso. Pesa mpe mbote Mpe pa sifa. napesi sifa. Ye moko ayebi. Pesa kombo ya sifa. Ah, sifa motema na ngai, quoi. Esika Voilà. motema na ngai elalaka, eh, c'est ma mère. Eh, nani nani? Lila, Eh, quoi. Lila. Je salue Kombo ya tout le mboka monde. Lila. Lila Mongita, la Ouais. famille de Mongita, malgré Kinshasa yango ezokufa kaka, sa Mongita kotikala yango ekufa, mais bana bango batikala Voilà. comme tous les autres, quoi. Ok, merci à vous. Vanda Yoro, cameraman, sepelisa bato na poto. Biso topesa bambote me bamonaka milangi. Nayebi ke naa na mposa koyamba yo, oyo nakobenga nga nakoyamba ata 4 versions. Vraiment. Donc 4 versions tozokende vraiment, mpo namoni ondire moto akomaîtrise o bien na bachroniqueur nyonso aka ngai, mpo nayebi. Mpo yo oyebi, donc mwana kosa kuta eza même pas. Naa na matière na ngai. Heureusement mpe nakosaka mpenza te, tokutani kaka na mwa bavérité, vérité esali mwa flamme. Voilà, bandeko baotala biso si ya acheté. Ya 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 bana poto, bobosana te Alema Wete azoya. Alema Wete, le grand soliste na ngai oyo tokutani na Empire Fondation, tokendeni nord. Alema Wete, Alema Wete azoya. Bon, badecris bas, je ne passe pas, bango baoya sikoyo. Ba Abimaza, je pense pas baoya sikoyo, mais Alema Wete. Kozwa bato okenda bango. Pardon? Makambo wana ezalaka surtout oyebi ozwa. Te, motu nde ya poto azoya. Ma suka oyo ekenda ezalaka ya bino. Ouais, donc soliste ya poto nde azoya kobeta. Alema Wete azoya. Kinal Cochon Blanc Maleko, je te salue. Napesi mbote na Stone Billy, Stone Womo, Stone Israël. Napesi mbote na Francis Mavipi, l'inoubliable Francis Barelation. Napesi mbote na motu na nga Kinzaki, quoi, la foudre mbakoko nyoka mo bisenga loketo akwana oloma kwana denga mofali moloko. Naolinga topesa motu moko mbote biso mbale. Ça fait au moins 2 mois, il a crié chez moi, akangelanga fort, alobi: tala mwana oyo ozwa kobamba lipapa na ngambo ya horoscope, ozolongwa balari, ozwa horoscope pa biesani, que son âme repose en paix. Ve na ngai te, yaza papa, papa na nga Dokolos, abenganga kanga fort: petit, bino bozosala berere, obosani nzela 5 ase bambato banda ozwa na ngai. Napesi yo mbote place. Dokolos, topesi yo mbote Dokolos mbuli mpaka mbuli. Dokolos, nake tokobeta na Angola. Donc nga nake kobeta na Angola, bango bazalaki bainvité na nga. Nakebeta na Angola, tozonoo na likolo avion. Dokolos abi biya soki tokiti, fo balambela biso mpaka sanga. Alela mpe damiki fort. Ah, ye madame Jeanne na Ngalema, donc tropical. Merci beaucoup, on est arrivé à la fin. Nayebi te po tosisa ndeko na biso na pas zwa kaka, nayebi te. Ouais, donc liloba suki ezali, nazo répéter pour l'instant na Echechere na Victoire. Voilà. Na Victoire, donc je suis revenu Kandakanda, si je me trompe pas, parce que bakombo yango avenue mwa mobulu. Na Echechere eza kote wana. Ouais. Donc mwa mobulu. Et puis na répété mardi de 15h à 21h, jeudi de 15h à 21h. Vraiment bazela Peace and Love, soki babini te, bokoyela mosa. Merci beaucoup, on arrive à la fin. Madilo ayembaka yaya otikanga na pasi na bwale. Bongo yo oyemba so nini? Yaya lamuka. Ok, tokosolola mokolo mosusu. Bye. Peace. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV. Chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.